Karaba okufa. Nalaka ko liwa nalaka o déjà liwa et je te rappelle aujourd'hui ozaka mowei natia yo na cellule ya bawei ozaka na séjour de mort okata mikolo no ya vie mpo na kotumbola nga oyebi te oyo nga nazali nga nasi naboma yo bientôt na ligne ya bacomédien lokwa mpe oyebani te baolela yo nasi naboma yo karaba donc nazozela kaka okota na cercueil quelle que soit la durée du temps le soleil, le soleil apparaîtra toujours sp mama kitambala ya oza na raison ya koloba ke mama na yo nde ateka mariage na yo mpo ntango obanda koyebisa ye ndenge gi ake soki atiki yo soki na zemi soki ndenge nini abali fie moko boye komona ye merdi amemaki ye epa banganga kisi aloki gi ok mama na yo ayebisaki yo nini ayebisaki yo ya gi aza na réseau mpo abala yo te oza na place ya kofunda ye te luka mbongo ozokangama na mwana bato gi ngombe abala yo te ata, ata présentation ya pamba apesa te hein? Renate aza mama oyo andimelaka buzoba te sp apekisaki yo yo olingaki tosunga yo totindelaka yo bambongo olukela merdi babandi babeta ye baboma tika sikoyo tobimisa baverite nyonso sp yo olobaki 2025 gi akozongela yo ok mais 2025 oyo nde baverite tout ekobima sp yo olandi merdi nga nayebi merdi te mpe natikala kosolola na merdi te nzambe aza likolo azomona nga mais sp nayebi te soki mbongo nde ozangaki soki nini osali to oboma mwana mwasi wana misimbi te vi ya mutu eza epai ya nzambe eza na maboko na yo sp te sp nzambe aza koko na yo te tomoni nzambe oyo ozosakana na ye one day kutu asi abandi kobimisa yo na pwasa abandi deja kobimisa yo libanda polele polele na nga zala nano na mwa soni moke osi olandi merdi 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 soki merdi ya bato natikala ata kosolola na ye te nayebi ata ye te mwana bato afingi ye aza ndoki ye yo ozoloba okobota te okobala te soki okobota te merdi aboti yo olobaki merdi akobota te aboti te bana soki aza na bana combien nayebi na ngai te soki mibale soki combien merdi aboti na gite si baboti okoyoka ata soni te mozoke sp merdi aza na eloko ya nzambe merdi oza na eloko ya nzambe yaya ya yo oza na eloko ya nzambe nandimi yango lelo oza na eloko ya nzambe merdi natikala kosolola na yo te mpe nayebi yo te oyebi nga te me nalobi yango lelo oza na eloko ya nzambe mwana mwasi wana abanda koluka depuis kala espe yo oza nzambe te oza nzambe te tika nayebisa luka nzambe ya solo mama kitambala yo oza profete ya lokuta Merdi aza moninga na yo te. Merdi aza femme mariée. Babala ye na mbongo. Yo ozangaki mbongo ya kobala Gingombe. Yo ozangaki yango. Faki oluka mbongo obala ye. Soki Merdi abalaki Gingombe tali yo te. Basi baboyi yo. Omata. Okita. Okende wapi? Osuka wapi? Ye akozongelaka yo ata mokolo moko te. Kutu na ndenge abotisa bana mibale wana asalaka nde kaka accident. Mpo na ngai ezalaki accident, accident. Toyebi accident ndenge ezalaka. Ya oswetaka oswetaka yango te me ekomeli yo kaka.